na bien nanga motivation imoko ko boya ka ngopeti yo comprendre ngo te keno libala oyo kendo kenda ko tina ba membre famille na ote okenda na camarade libala ba kenda na camarade na na libala te mninga ngai nanga motivation imoko yandi na lubaba ba kindo kezali yo mo comprendre ngo te ke yo zala na ndaka libala me camarade na watika kanda kunya ka chaque jour ko accompagner na libala no mobali no ko uta musala ya ozonga bwe na place ayo okuta mwasi aza mwa sexy mwasi abwa kami mobali aza nelengi na ote mobali naka okuta oka na kamaradi na yo na kati ya ndaku na ya libala ki karine na bino wanda osala ya kibunduki na kishasa bo mimango tina ndaka mabala na bino wafi ba poto awa yupo wana ndaku na ote mama okukipa mobali na ote okipa abana na ote kupasaka tano wana ndaku wa kamaradi na yo batu puna kuitufaka bakupe baninga na yo batu makani sinyo za landeni na ndenga motivasyon emu. Memi yo mtu ya mbaka yu wana fufu na yena nda kuna o. Kodefa na yena nda kuna o. Nyo so mobali na wako pesa oto ndambu o yozo zwa po chea muna suwe ya fami na yoto ya bana na wote okuma kaka kupartaja na kamarade maobwe. Tobo ite. Omo la loba ite. Mwa jete deja averti. Ba kamarade yo baka kutinga maka mabala baninga. Yo zan alibala na oya ya lata o msu mkuu ya vanda haka na nda kuna yo. Kulia na epa na wako mila na epa na yo. Po a comprendre ngani nezole kala kati ya foyer na opaso makamanda kuna kinda kutonga mukolo ko kuta ele ko lambe tuna ko kama tina ninga motivation mo parce que yo muto pesa ki espace oza sansa ko garda ka ka pembeni na ote na libala ba kinda na ba camarade te mama na libala ba tika ba camarade ki Karine to sala ka kala nanda ka libala te ki Karine bota ki lesbienté le lomi bali bo fuwa misu moi so azalaka yo uti musalo yo ko kuta na ba camarade ko tonga moi so azalaka yo uti libande yo kuta na ba camarade masola bato ke bana moi sa ninga wana hein ndenge niyo mwasi na kati ya libalo ndaku neza aka rempli na bakamarade er niyo ozwa soin mobali nao ovanda aka na bakamarade na kati ya ndaku kotonga kotonga mwasi ya libala ayaka libala na bakamarade yango babeta bino ba mosinjo mwa mosinjo euta musika te kake pa bato zobokola na ndaku mokolo ekomelo kolela te.